Yahweh, yokanga ina kolela. Yahweh, yokanga ina kolela. Yahweh, nzambe na mawa limbisa ngai mokonzi Yahweh. Yahweh, yokanga ina kolela. Yahweh, nzambe na mawa limbisa ngai mokonzi Yahweh. Yahweh, yokanga ina kolela. Yahweh, nzambe na ngolu yokanga ina kolela. Yahweh, yokanga ina kolela. Nous allons élever nos voix, demander pardon à Dieu. Prions au nom de Jésus. Oh, Nkolona mawa toye na se makolo na yo. Yesu toye na se makolo na yo kobelela ngolu pe mawa na yo kati na biso. Aie pitié de nous, l'agneau de Dieu. Aie pitié de nous, Seigneur Jésus, parce que dans tout ce que nous faisons, mon Dieu, mon roi, nous ne te donnons pas tous nos cœurs. Nous ne te faisons pas confiance en totalité. Seigneur Jésus, yo ke la biso mawa, yo le bito tia eliki na biso epai na yo. Pe yo okosale na biso. Mais na mitema na biso to tiaka eliki na biso nyonso te nzambe. Ma partie misusu totika la Seigneur Jésus na kati na koyimayima, na kati na kochola, na kati na kofinga, na kati na kotonga nzambe yoka mawa. Olobi na biso, tu ne serviras jamais deux maîtres à la fois. Sinon tu aimeras l'un et tu haïras l'autre. Yesu, biso toponi biloko ya masumu, toponi biloko ya mabe ya koyimayima à tout moment. Seigneur Jésus, liloba na yo papa totiaka incrédulité na maloba na yo. Yokela biso mawa papa, yokela biso mawa nzambe na bolingo. Eza na makanisi na biso, eza na comportement na biso, eza la Seigneur Jésus-Christ na nyonso biso tosalaka oyo ekumisaka kombo na yo te. Yokela biso mawa. Nous avons besoin de ta grâce et de ta miséricorde. Nous avons besoin de ta grâce et de ta miséricorde, Jésus. Aie pitié de nous. Aie pitié de nous, Seigneur, parce que tu es mort à la croix pour nous. Tu as payé les prix à la croix, ô Éternel, notre Dieu. Tu as payé les prix à la croix, l'agneau de Dieu, le redoutable Jésus. Sois élevé, l'agneau immolé, le redoutable Seigneur. Nous venons à toi. Nous venons implorer ta grâce dans nos vies. Nous venons implorer ta grâce, l'agneau de Dieu. Yoke la biso mawa papa. Yoke la biso mawa liziba ya bomoi. Yoke la biso mawa nzambe na bikamwa. Toza posa na ngolu na yo. Toza posa na ngolu na yo liziba ya bomoi. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement, papa. Toye na se makolo na yo nkolo. Ozali eliki na biso, ozali liziba ya bomoi. Ozali ekipelo ya mitema na biso, Seigneur. Toye komi bonza na se ya makolo na yo. Toye kokita na se ya makolo na yo. Poete yo toza na liloba ya suka na mitema na biso. Poete yo toza na solution ya kopesa. Esika bamete ya mokili oyo basuki nzambe. Esika bato ya mokili Yesu baza na eloko koloba te ekoloza se yo moko na liloba. Liloba ya suka eza se epai na yo nzambe na bikamwa. Yokela biso mawa liziba ya bolingo. Tu es l'agneau de Dieu, le redoutable Seigneur. C'est toi qui ôtes les péchés du monde. Tu as payé les prix à la croix de Golgotha, Seigneur. Tu as versé ton sang, l'agneau de Dieu. Oh Éternel, pour que nous nous soyons sauvés, pour que nous nous soyons rétablis, pour que nous nous soyons restaurés. Emmanuel, tu nous as fait tes enfants. Oh Éternel, tu es nassé à ma colonne, pourquoi les Tu es notre Dieu, notre soutien, Seigneur. Sois élevé, l'agneau de Dieu, le redoutable Seigneur Jésus. Nous venons à toi, Seigneur Jésus. Nous venons à toi, Papa. Bien-aimés dans le Seigneur, nous voulons prier encore. S'il vous plaît, toyez bana toyé qui tozaka ya ofanda. Nalingi mutuna muto en position moko ko permettre que abonde la net na abonde la te. Bien-aimés, tokoye bisa eloko nzambe toko batsa. Biso toyé na se makolo na yo. Toyé liboso na yo na mikumba. Parce qu'il a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Je vous donnerai du repos. Avec notre bien-aimé, c'était la stérilité. Où
elle a traversé des moments difficiles. Et enfin, Dieu lui a donné l'enfant. Mais je ne sais pas c'est lequel. Peut-être que ça kobota lokola maman la biso. Peut-être que ça la musala eloko malongezo bongate. Peut-être que ça libota. Et peut-être que ça libala esate. Ba je pousse ali libala esate. Peut-être que ba na pe bazate. Ba misusu pe bazana bana ngombe bana mituma kasi. Peut-être que bana ngombe mususu azana mwana maladie o ba bete ba lobi eza maladie incurable. Nous n'avons que Dieu, nous n'avons que lui. Où irais-je? Où irais-je si ce n'est que chez toi? Parce que chez toi, il y a la parole de Dieu. Alléluia. Nous allons dire, Seigneur, ce soir, nous sommes venus à tes pieds. Parce que c'est toi qui donnes la vie. Alléluia. Donne la vie dans mon problème. Alléluia. Dans la situation qui traverse, qui complique ma vie. Je sais que tu es la seule solution. Amen. Éternel, j'aimerais que tu étendes ta main dans mon foyer. Que tu étendes ta main dans le travail de mon mari. Que tu étendes ta main dans la vie de mes enfants. Élevons nos voix et implorons la grâce de Dieu. Implorons la main de Dieu dans nos vies. Tu es celui qui peut tout, Seigneur. Tu es celui qui peut tout, Yesu. Yango wana na tango yo nkolo Yesu. To Yesu kotombola kombo na yo. Na likambo ya ndeko moko na moko na esiko yo. Na likambo ya santé. Na likambo ya kobota. Na likambo ya ndako. Na likambo nyonso. Oyo nkolo yebi. Ote yo yebi nyonso ya biso. Seigneur Jésus-Christ, donne gloire à ton Saint-Nom. Donne gloire à ton Saint-Nom. Donne gloire à ton Saint-Nom. À cause de ta bonté, de ta fidélité. Donne gloire à ton Saint-Nom. Aux Anzambe. Aux Aïano. Aux Aïano. Oh Jésus. Tu fais tout, Seigneur. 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 Tu fais tout, Jésus. Tu fais tout, Jésus. Tu fais tout, Seigneur. Tu fais tout, Seigneur. Tu fais tout, le roi de rois. Tu fais tout, Jéhovah Rapha. Tu fais tout, Jéhovah Jireh. Tu fais tout, Jéhovah Jireh. Tu fais tout, alléluia. Tu fais tout, alléluia. Zamba bilembo, Yesu. Zamba bilembo, Yesu. Zamba bilembo, Yesu. Zamba makamba bilele. Zamba kokabwisa Yesu. Elonga biyano Yesu. Elonga biyano Yesu. Natatoli elonga na yo. Katina anamoko lelo. Katina anamoko lelo. Quel que soit degré ya anana ye. Seigneur Samuel na ye asimbama. Ozanzambe. Poeto Zanzambe. Poeto Zabiano. Poeto Zabiano. Poeto Zabiano. Oh Jésus. Tu fais tout, Seigneur. Et nos camps de ceux qui comptent sur toi n'aura à les regretter. Nos camps de ceux qui comptent sur toi n'aura à les regretter. Oh, les dieux qui ressuscitent. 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 Les dieux qui ressuscitent.